Ok, bonjour, bonsoir mes abonnés mbote, babonnés nyonso. Naebino recette moko ya moke. Nous allons faire une petite recette. Nengenu baso bitabe na bino ekomi boye, bo boaka te. Okosela ngo ba recette. Na tokosala gâteau à la banane. Recette eza bongo. Bitabe komi boye na kati eza bien. Bo boaka te. Oyo na kotia mibale. Bokomona nde tokosala tolanda ndenge tokosala ni na biso recette na biso. Nde na yebisi bino gâteau à la banane otika moko na kotia na se. Toza maki na biso misato. Nazui une tasse ya farine. Nazui beurre. Nazui muki bokozo na bino 100 g ya beurre. Menga na ti mingi te. Nazui sachet moko ya nino ya poudre à pâte. Oyo eza sucre nazui demi tasse ya sucre na ko caraméliser yango pona tia na se. Nazo tiango déjà na moto. Sucre na biso tozo tiango na moto. Oyo eza vanille liquide. Awa eza mungwa na kozwa kaka muke mingi te. Muke vraiment mingi te. Na kotia kuna na farine nanga. Na bi gâteau à la banane. Sikoyo tosali na osala mélange na biso sec. Na kozwa poudre à pâte na kosangisa na farine. Banane na ko finango na fourchette. Awa na sali mélange ya nini ya farine na poudre à pâte. Levure o ya nini nazui eza 14 grammes. So boza na 10 grammes pour 11 grammes problème ezate. Siko to bando fina banane so monde na epse bino ko boaka bitabe te. Soki bitabe elembi boposo eza nango kaka na kati to kokosela ngo ba recette ya ndenge na ndenge. Bobo kakate mes abonnés. Ba recette ndenge na ndenge ezali etabeza nango na kati kitoko. Tokokata ngomba mpo ekoma mwindo te. Tabe nanga na tie awa. Yango yo nazwi na moko na kokata ngo mbangu po ebeba te na bosani toza pe na demi tasse ya sucre. Kuna pe na tiaki demi o nazo sala caramel. Nabi nazui de banane yango na kotia na nini tozo tiango tokosangisa ngo na pâte na farine na biso. Ko finango na nini te na bosa nango na nini te na blender te na mixeur te. Faut kaka fourchette. Tozo finano na nini so na blender robebisa goût vraiment ya nini ya etabende to lingi. Nazo sala na fourchette. Et puis vous sala mbangu po koma mwindo te po to tia na farine na biso. To sangisa na farine na biso. So bolingi koma mwindo te bo jus ya citron bokoki kotia na bino jus ya citron koma mwindo te. Na bino zui etabe mibale misato parce que moko na kokata mike na kotia na nini soki nini na biso ekomi kokaramelize sucre na biso bokomona nde na kosala na ningi pe tikala mwa ba banane moko ozolia gâteau oyo kaka eza vraiment ya banane. Nazui demi tasse à sucre yango tokotia parce que etabe peza déjà na sucre. Oui bibi no moko. Ekoki boye yango na kosangisa na farine na biso. Yango na sangisa na farine.
na ko mélanger. Ah, na ko zwa beurre pe na ko tia. Nazo samba on a lingite bitabe koma mwindu. Au sucre, nazo demi-tasse à sucre na ngai mingite hein. Demi-tasse à sucre coquille. Demi-tasse ya sucre na tina tondi sa pe kutu mingite. Na biso yango yo tokotia a. Sauti sucre pour caraméliser. Bo balola te ozoningisa kaka. Maki na biso toti maki misato gâteau ya bitabe esenga nango miliki te tokotia miliki te. Sikoyo nakozwa vanille na ngai nakotia. Soko poza na vanille en poudre ya sucre vanillé otie. Ngai na préféré kozwa lelo vanille liquide. Adosa la caramel na biso na sucre na tie loko te kaka sucre. Eza nango eza rapide, simple rapide. Bosa la recette bo bois kaka bitabe te. Bitabe komi o e komi noir ona bois ka te. C'est la mo recette. Bozo mande dans sala sucre na tina moto. Nazo ningisa kaka ko balola te, ko tia lutu te. Sucre to tina moto yango kuna. Pat na biso pe to silisi yango. Tozo zela caramel na biso sila e salama. Nde tokotia na nini bitabe na baki na kotia na se yango etabe moko nazwaki neti misatu moko na baki na kotia ngo na se na kokata bomona nde na olakisa bino siko caramel na biso esili yango caramel na biso tosali kaka na sucre ya pamba yango bozomona na kuchango awa place na kucha gâteau na kuchango na se awa sikoyo na kutia na kukata bitabe na maboye ba morceau ya mike te mwa nini na kati yango bitabe na kati o moko tozoki neti total 3 na tie moko awa mibale awa na pâte moko yango na kati na kotia na kati ya caramel na biso bozomona olimbisi na kotia awa place na kotia pâte totia yango awa na kati ya caramel oyo tosali sikoyo tokozwa pâte na biso tokotia pâte vraiment bon monde déjà homogène. Vous allez four na biso ezwa moto et bon moto tia na 180 degrés. Ce qui est oyebi ki gâteau comme bela ozui kaka nini na yo to fourchette to songe mbeli oye oti ozui songe mbeli na yo oti wana otala soki gâteau ebeli soki otokozela 30 minutes pour ebela mais ozo surveiller pe point ezika te za gâteau à la banane eza nango simple bobwaka bitabe te so bitabe poli nango na kati te poso kaka ezaka bitabe na biso a omona poso komi mwindu bobwaka te bozela ozeli okosela nango gâteau à la banane eza kitoko bomeka recette four na biso ezwi moto tokotia pâte na biso na four